ça de martyr et sa modernité. Mais que nous avons la toilette non? Pour le peuple wana, mental a été utilisation te. Et comme foule. Mais il y a un lobby qui a fait un peu mboka temps, a comparé mboka na biso, ce qui est en France, ce qui est aux États-Unis, ce qui est en Nîmes. Ba jeune ya kuna pe. Ba on peut vivre à bon. Ba on peut bazali ba papa masang. Au moins, il y a un peu de l'équipe qui na yo. Au lobby, il y a un peu de tono ya masanga, tonini solo ya masanga, jeune. Kinois, jeune congolais, attends, tu n'as pas fait un soir bimisarate. Un colonel a se présenté dans le bon. Un camion qui a chargé le bidon. Il y a un bon monnaie. Mais jeunesse. Jeunesse. Pour ceux qui passent à la qui, façon bar, terrasse, ba boîte de nuit, banganda. Et ils ont un jour et nuit, ils ont un bon plein. Et il n'y a que ça la bonne parce que tout le monde a été étranger et tout le monde a été étranger. Oh, soi-disant, oh, bah, ça n'a pas si, oh, mais quand je suis venu à la Rabango, quand je Congolais, il y a des bâtons. Étranger, il y a des papas coupés, malheureux. Mettons à Zobima, bien costume, chaussures, il y a bien, jeep, il y a malam, il y a malam, il y a malam, il y a produire dans Congo. Mais comment Congolais ça peut s'en sortir te na mboka na ebota la ba makambo ezo bi malwa makambo mike mike mais yango ne makambo minene o esimbi ba réalité pe ba fleurs ya société nyonso boke no tala no makambo masanga wana malamu na bondumba wana bo sa elango ba projet de loi bo bunda eleka o komona bana classe lelo ti même na ba milliers étudiantin na kati ya ba université kuna bangande koti au moins peut-être que étudiants va tondi ba romela cour peso pesa mana auditoire l'état sala makasi joue la décision makamu ya masanga na bondumba oye muenze wenze boy ba mibeko misusu ezalaka kala ba mibeko ezalaka na mboka oye ndeko bokecho oye biyo na mikolego ya batu bakotala ba video na yo bakotia yango na kategori moko na ba video oyo ba sai sai ba esobe ba mangobo ba sala wano sala geza revolution te za komedi no batu bakotala ba otala ah tala komedien oyo azalaka na seri wana mbote na bino ba tata ba mama ba ndeko ba landi ya eteni na biso oyo toyaka kotelemela mabe ya makambo oyo eza koleka na kati ya société na biso matondo mingi na baye oyo bapesa biso chance wana to opportunité ya kolekaka na chaîne Vuvam TV 2019 pona kotalisa bandeko kolamusa makanisi ya bandeko na makambo mabe oyo eza koleka na société mais ekoma nango pe lokola normal. Et comment on a le coup routine moro ya malamu ko salama na numéro ya lelo tu ekolobela bino likambo na génération boire et baiser moyen za li susute to za ko kende wapi po oyo to yaka nango awa ko dénoncer to za ko interpeller population en même temps to za ko interpeller ba autorité nyonso. Pour pas qu'on soit ba mikano ya makasi mibeko oyo koluka et protéger surtout jeunesse pour jeunesse yangonde avenir ya lobby ceux qui jeunesse wana ezo kende kaka na foutu oyo na mabe oyo za déjà en actualité avenir to éviter ceux qui mboka ekozala nenge nini ceux qui kokoma fulu ceux qui kokoma eloko nini ekozala pas si makasi. Yango bomoni nga wabino ndeko kumungala na kakaka kotelemela maiwana pe kolamusa bino po elongo totelema tolamusa baye oyo esengeli basala mibeko baye oyo esengeli bazwa mikano po kimye kota génération boire et baiser lelo jeunesse azana makanisi mususu te kaka milangwa na kosala bolingo. Et belle baroloba,
misa leza na mboka te makambu ya kosa leza te boe na boe nga lelo nako contredire bino nako epsa bino za lokuta c'est faux archi faux même jeune congolais jeune africain ayebi ko luka mbongo makasi na circonstance nyonso surtout na RDC awa mbongo ezali na ndenge ya masekite étranger ko yana li papa na coupé malheureux mettant azobima bien costume chaussures ya bien jeep ya malamu ndako ya malamu atongi na mboka na bango na oyo ayeko produire na Congo awa be comment congolais ko s'en sortir te na mboka na ye boko akize ba konzi na makambu nyoso me ngai lelo na boyi yango esika nga na ko akize ba konzi za kaka moko encadrement parce que mbongo eza koleka na maboko ya ba jeune congolais ba simba ka mbongo place mbongo wana nde kendaka gouvernement fo cha barrière mbongo wana ekende lisuku na te po ezala orienté na makambu mususu me bozala na Kinshasa wa na ba msu ba micha ba expert ya kofinga mboka na libanda bozala na Kinshasa vous avez rappelé l'information qui chasse en passant nous n'avons que parenthèse pour nous interpeller des kobokechu ouais bien on a mis collégoya bah tu vas regarder la vidéo na yo bah kochia yango na catégorie moi quand on a vidéo oh yo bah saï saï bah esobe bah mangobo bah sala on nous sert des révolutions des comédies. Donc, tu vas voir ça, tu vas ah, tu as la comédien, oyo, azala na série wana. Nous avons la série en oyo, ça y est, comme ça, combattant, ce qui est révolutionnaire. Tata, Luka likambo ya kosala, to kota na vrai sens ya combat. Koza l'impoli, ça combatte. Comment moutou mobimba chaque jour, jour et nuit, il faut finir à battre. Ozo finir à peu bateau, yo, ba leki yo na mayele. Baleki yo na kosala makambu, baleki yo pe na kitoko. Moza wana kaka kofinga. Na defata maloba, papo ya MLC a rekadraka yo alobi, oza egbe ou. Me jiska kon kozala ka bolole wana. Ofinga kaka abatu. Tango batu batala rayo, eza po ba seka. Balongo la mwa ba stress, na komedi yo salaka. Ifo luko tika. Luko bongwana. Tozongi na makambu na biso oyo tobandai koloba génération boire et baiser lelo jeune congolais akolamuka na tongo omoni penza ke alamuki abimi ake koluka lelo tout le monde baza na kata secteur informel bato nyonso baza ba coopérant mutu na mutu oyo aza chauffeur ake na kinchofa na ye chauffeur taxi bus akei oyo aza motard ake kosala kiwe wana ye oyo aza chargeur azo bele na re matete ngaba matete ake kobelela oyo atambwisaka marchand ambulant ake kotambwisa ba biloko na ye oyo asalaka soki serveur nekala oyo asalaka soki nini porteur na libongo ake omoni ke mutu abosse dur journée bako bosser dur semaine azo simba mbongo tout ça na ba jeune congolais bazo simba ba 200 300 000 francs congolais na mukolo o équivalent ba $200 par jour a simba yango ya ye moko eza na taxi te eza na nini te donc nyonso ya ye a 100% azo simba par rapport msu ba msu kuto yo ba sala makambu na ba pays msu ba taxi eza e ba nini eza msu po mona za sans charge afuta kanda kute, afuta ka courant, afuta ka maite. Aza même na facilité ko kangisa 1 million de francs na mukolo. Na nini na semaine. Na semaine ou na mutazo simba plus de $500, même 1000, même 2000. Bazali. Mais ezo ke ne wapi. Ba tie na porte ya jeunesse wana masangana bonumba autorisé na ndenga ko sakana te. Yango ngana lobaka na RDC pas ezate. Po so ki pas ezala ki, façon bar, terrasse, ba boîte de nuit ba nganda, ezo bota ma jour et nuit pe ezo sala ba plein,
et n'a que ça la bongoté parce que ton n'a raté n'a pas étranger et ton n'a raté n'a pas cli ba kinoa wana au soi-disant au bazar n'a pas si au mi kontibanyo ko la rabango kaka ba congolais nan de ba ton disak na est ya mboka côté o yim na ramakas o to yebi biso so cause ya guerre wana ezali ba miti nationaux oyo bazoluka ko pier mboka na biso nde ba créer ba financer ba groupe armé wana. Mais il y a plus de 18 sortes. Il y a bière. Oui, ça kuna pour être distraction la jeunesse ou les ali kuna. Comment ma sangue koyo ko meloko moro boyé. Ce qui na niveau nini. Et ba autorité ba joue décision té. Na ebite bino bozana na da ba mboka oyo ya libanda. Boye bisabiso et si kanini na télévision to télévision nationale publicité ya masanga et les kaka donc na fréquence moko impossible na bambo comme ça même interdit na mibeko publicité ya masanga et c'est interdit babar na banini za réglementé mais biso awa 7 jours sur 7 24 heures sur 24 bar et sala batu ba romela catégorie nyo so kota biso to baki kala soda na teni akota na bar te. Mais le lot maintenant va vendre ba officier ba tondi si ba messa na ba chéri na bango ba komela supérieur des officiers au moment na ba na classe le lot même na ba milliers étudiantin na kati ya ba université kuna bangande koti au moment pe na ke ba étudiant ba tondi ba komela cour pe zo pe sa mana auditoire. Masanga wana na makasa bakakolaka badefaka mbongo ezobima mbongo za mal orienté e bongo zo ba flat hotel na bakuzu ndenge zo botale wa mayebo po yango wana kaka bomelina chéri bokei bomelina chéri bokei kalate awa soki 2017 ou fin 2016 bota ko kanga be étranger ou bazo o sala pe bêtise a makasi bota ko kanga ba libanais je crois. Basa la usine soi-disant ya fabrication ya kisi na limité. Nzoka na kati ya usine wana bazo fabriquer sou ba whisky. Bazo dodo o ezo baby sa mitu ya bato. Je crois ministre Félix Kabange Numbi. Mtake na ko démanteler bato wana. Mais lelo ba whisky wana ya ali. O ko mona kutu na ba camp militaire, camp ya ba policier bisika o ekoute sengeli ke bangonde ba serrer makambo wana makasi. Mais ba tandi ba milangi wana pene tandami et zo te kama na ba entre di kan ba oyo ba tambola ka bozo e ba makam oyo ngande kuna bino na zoloba. Mais finalement tozo kende wapi l'été fa zo mi beko na ye mesure prioritaire za karate o to ko tonga so ki e loko boye o to ko sala boye to sala boye mentalité ya batu so ki bongite ata botongeli bango modernité ya nenge nini ba ko bebi sa modernité wana. Pour tout ça, un exemple belé. C'est des martyrs. Et ça, modernité. Mais quand on est à la toilette, non? Pour le peuple, wana, mental, a été utilisation. Te. Et comme une foule, comme un babissi, de l'eau, pour ça, il y a un niveau à minéne. A tabaché bac, il y a poubelle, wana. Neti ba série et ça qui est un peu bien organisé dans ma ya Union européenne tout ça mais ba tu vas voir kaka foule na terrasse parce que bazano sensibilisé sur yangote et l'état soutient effort mon côté que mutasali acte bongo bo kangi bo pesi punition o esengeli pour musu soit mekate la police azana e wana coopérant ba o bazana police à circulation bazana wana te pona ko veiller sur circulation mais pona ko kanga bikanga kanga tracasserie baf pe sa bango mbongo misusu pe oyo baza wana na ba souci ati boena boye patrouille na bango basala rango nde ba 19h-20h pona rokende kotala ce qui fi na garçon ba temi na balabala ba botel ba mbongo ba botel ba téléphone mais er oyo ba criminel ba tuma be ba opera kana katikati ya butu ba après minuit wana ba mbongo tambola te ba lali ba pongi ba zo renfler na ba souci ati. Et ce qui problème est alibo bengi bango o to za nombre mke moyen to déplacer za te to vandi kakawa tchè
l'état sala makasi joue la pso décision makamu ya masanga na bundumba oye mwenze wenze boy ba mibeko misusu ezalaka kala ba mibeko ezalaka na mboka oyo soki lelo to komina ba generation ya ba ujana e soki ba mbeya mbeya e soki ba makambu ninye parce que soki nena ngoka boy soki nena ngoka boy ba ujana seri moko na mona ki general Kasonga trakaki bango bakangi bango et après et kenengeni ba boîte mususu ezala ki soki selé misu to mona ngiko mdia ko fonctionner te mubeko mibeko ya makasi fwe bima ba mesure ya makasi ifwe bima pona jeunesse oyo parce que soki lelo oyo bo chena ono makamba ba brasserie wana ba masanga wana non bo reglementer yango bo che yango non pembeni makamba bimela mela bilangwa langwa elongwe et surtout ke bato ba sala makamba wana plus bato fallait ba cha ordre mingi mingi soda ba policier ba ngonde ba teki ba fournisseur numéro 1 ezala ya diamba kaka bango ezala ya ya ba soso dododo wana kaka bango ezala soki ya ba gene wana kaka bango ndi ba fournisseur ya makasi tamsu civil a rosa na ngwate ka bazo kanga etra ka seri moko mone zobi ma libongo ya major eleki 200 bidons e koti na société e uti équateur e na masua omone penake un colonel a se présenté na libongo na camion munene ba charger ba bidon ekei ya zo zo mbongo na ye mais jeunesse te faut te sauver jeunesse wana soki to lingi pe na mboko ezala malamu eza ba autoroute te eza ba immeuble te eza soki ba nini te mais jeunesse wana oyo ko zwa relève lobby soki to épargner bango Nabimela mela wana azana ngo accepté bondumba wana ezate facilement jeune oyo a bossé dur journée mobimba a bossé dur semaine mobimba zimbongo naye facilement ko orienter makanisi na makamu mususu bo faciliter bango ba crédit na makamu mususu ya ba fonds d'avance avancer boebo a juste ce qui terrain a sali bo a juste ce que le robot au moins que mutana ko s'investir facilement na vie na ye nan ya kibomoto mais lelo Eza bongote. Lelo réalité o ezali ezali mawa triste réalité ya jeunesse ezo simba mbongo mezo ke ne panzango na bar pe zo mona ke esali exploit. Ya ya ndeng to beta ki carton ba mona ki milangi ba ton disi pena na mesa pena e mona na ke ba sa soki ba tu moto ba 6 personnes mais ba meli soki combien de casiers. Mais yewana lobby akwa ko finga ba konza mboka akoluka comparer mboka na biso soki na France soki na États-Unis soki na nini ba jeune ya kuna pe ba on peut ba vivre à bongo ba on peut ba zali ba papa masang au moins avena mutu a l'équipe pemeni na yo olobi oyo ba sukole na tono ya masanga to nini solo ya masanga jeune kinwa jeune congolais attache na parfum so abimisa kate Mutape si ombo te penda lobi na yo bonjour. Mo oki parfait amasanga o ebimi. Oki mawa mingi. Wana ezalaki o to eko interpeller na journée ya lelo. Bande kona ngai to zala mayele to fungola misu. Ba parents, bozala ba parents ya kombote bozala pe ba parents responsable ya koyeba ko dresser bana na bino. Mais décision nyoso eza plus l'état. Bino batu bokoti na législation ya touroyo to lingi makamba ba français milai milai kuna te bino ba papa Molière bande ko Eliezer ba nani nani o bokoti kuna to lingi ba français milai milai kuna te o peuple azo comprendre te bon ka bo revoir makambo wana ba deba na bino pe le kakape na minoka mboka e botala ba makambo ezo bi maloka makamba mike mike me yango ne makamba minene o esimbi ba réalité pe ba fleur ya société nyonso Boke nota na makama masanga wana malamu na bondumba wana. Bosa elango ba projet de loi bo bunda eleka. Ezate soki o le macro de nini, o le boye de boye, oyo impact nango na petit peuple ezate, mais soki bo réglementer secteur ya masanga wana.
Pour réglementer secteur, il y a bon ndumba lelo batu bakum ko s'investir kaka atongi hotel, atongi kuzu. Po ebi ke kindumba e ali. Batu bakoleka leka ba passage wana ko tsambongo. Même ta ko raisonner te ke atonga soki nini aluka sala soki izine lelo nini aluka sala soki nini. En tout cas, nde kaka kutu nde kondombela lobaka etandwe zangonga bo souffrir to sukawana. Remerciement toujours une équipe technique nangai tata Kwaku na tata Simba oyo ba Simba ki caméra pe directeur technique na biso ingénieur Loza Adio pas oublier directeur des programmes na biso tata Ndombele nde ngai kumungala na tiki bino wana kimia ya bakoko ezala na bino tukutani na mbala ezali koya matondo mingi.